C4 je te sali omoni ba youtube mambo eke mabe. C4 aleki na ye, asali émission na ye, alobi mambo oyo amoni ya mabe, ozo comprendre? Mais bato bazwi, bakangi C4, babeti ye, babotoli ye batelefone na ye. Boyebana te, mona bato azalaka nde na mikondo. Sikoyo ndesi ya mamba C4 oyo yango, sikoyo nalingi mpe nazongisa nani, Fivete Mayembe. Sikoyo toyebi te ke Karine abimisa so. Sikoyo bopense par exemple ke bébé de la presse moto abimisa bavoice, est ce que vous avez des preuves? Et bato lelo soki baoraisonner que ça peut être Karine, parce que bavoice aneki na le news, toyebi ke na miniti oyo moto aza tellement makasi na le news, oyo baozala bien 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 na le news, c'est Karine Mokonzi. Eloko wana, Janvier, tu as tellement déconné. Janvier, odéconné makasi, il fallait pas. Madame Angélika azalaki madame ti mpona baliste oyo ebima, Karine Mokonzi aza gagnante na liste wana. Moto atie mboko koleka Karine aza te. Nayebi te lelo so babakisi Karine Mokonzi, moto atie 200 €. Ocomprendre? Bato bakomaki kodéclarer ke mambo Angélika asala mpona Karine, 200 € eza moke, yaya, 400 000, 400 000. Bonjour, bonsoir très chers téléspectateurs, les amis de Congo Source Télévision. Merci d'être toujours là pour nous, d'être branchés, connectés. On vous dit merci pour la fidélité na bino, hein. Ba ba na libaku ya kolanda Congo Source Télévision, bo s'abonner, bo aimer, bo liker, bo partager et que ça la bien. S'il y a des remarques, bo sala biso na ba commentaires, totanga et puis to ko arranger. Merci beaucoup. Comme d'habitude, je suis là pour partager l'actualité avec vous, nos téléspectateurs, accompagné na confrère na bébé de la presse. Tout ça na d'ailleurs na kati internet to na matanga makasi, tobungisi moko ya biso, madame Angelica, hein. Donc il faut tolobela yango parce que aza moko kati na biso. Il y a des tas de choses ezobima na par rapport ya matanga na ye, mais nakozala nga moko te, na kolobela yango nga moko te. Toza, naza wana na confrère na nga bébé de la presse. Je m'en vais dire bonjour. Bonjour Natacha. Nzambe papa, topesi osusu matondi mpona okota nse biso oyo. Ozwa molimo Angelika epema na kimia. Madame ablesse bato telema na internet, biso mpe toblessaki madame, mais zwa ye molimo no epema na kimia. Déjà lobi tolala veillée mortuaire, puis samedi todépose. Nzambe basongisongi baobima, mais toyebaki Angelika azalaki mabe. Bato baza plus ke Angelika baomonana na YouTube. Amen. Amen. Mais bébé de la presse, oyo prière ndenge directement na kati ya prière obandi koaccuser bato, hein? Problème nini ezoleka na matanga madame Angélika? Tozomona tant de choses ezobima na kati ya matanga, koto bavoice ebima, koto baliste bacotisation, koto moto un tel alobaki, et puis tozomona Sara Tola mpe mopanzi oyo bato bazojuge par rapport ya baconflit na bango bazalaki na ye. Problème eza nini finalement? Moto akufi déjà, il faut totika ye na dernière demeure ne na kimia, mais komona makambo ezobima chaque jour na nkombo na ye. En fait, bato déjà bazo traiter Sarah méchante na problème oyo, permets-moi de dire, baza ba immature, tu vois, ba baza ba immature. La plupart des gens, eza bato bakomantaka ntango olobi ke bacommentaire na bango esala bien. Je ne sais pas, bino bato bokomantaka na Congo Source, bobena nazonga classe, naza petit voyou. Est ce que boyebi différence ya kofinga na clash? Nga na fingaka te. Kofinga par exemple yango bamama na yo wana, na fingi clash. So nalobi na yo ke oza mabundu minene, nasali clash, nafingi te. Donc différence eza wana, comprendre? Biso mosusu tozwa ata otanga na baécole catholique, toke baifasique, malgré moi qui YouTube, vous comprenez? Eh ben, qui parlait vraiment pe ezalaka. Donc, moi je ne peux pas passer à la télé pour nafinga mutu ebembe na ete na ero. Non, ça la honte. Vous comprenez? Donc, so déjà nalobi ke et puis na ko finga so za boîte, na ko finga boîte te. Vous comprenez? So nalobi ke olataka bien, te zaka ki na clasher sur yo soigner. Vous comprenez? So nalobi ke oza na teinture bien, toza kubuka. Vous comprenez? Eza kaka na clasher. So nalobi ke fête ya Malike salaki succès te. Mais fingi te. Vous comprenez? Na clashe, na touche yango kutu mpona bato sikoyo mpe oyo batalaki yango te bakende batala yango. Ozo comprendre? Eh, mpo en fait ya Malika, mamba Moïse Mbi ebombaki yango star, mais abalaki succès ezali te. Félicitation mpona 50 $ ya cotisation. Voilà, tozongi makambo ya Sara na madame Angelica, molimo ne pema na kimia. Bato déjà baotraite Sara méchante na mona bango baza immature. Pourquoi? Sara nde abongo aza na monopole ya olia madame te. Ozo comprendre? Et puis Sara nde eza bona ndimi te ke Sara kota ndako ya nganga. Bona yebi te mais na ndimi te naza ta naza na te pona okotela Sara. Madame Angelica azalaki na zemi. Biso nyonso toyebi ke Madame Angelica esala biso mpasi akendaki kopesa bomoi pa mutu. Mais apesi mutu bomoi ye amoni mutu yango te. Oyebi mwana wana aza na choc eh, oyebi? Ntango akokola acomprendre. Bana Angelica wana baza wana. Oyebi combien baza na choc? Yango so omoni ngai nalinga osala émission te tobungisi mutu ocomprendre. Madame Angelica de 2000 totia mwa 2020 ya 2022 abougeaki mpe YouTube hein? Ozo comprendre? Donc tobungisi poids lourd. Madame Angelica toyebi ke akendaki kobota. Ake ebota na centre de maternité moko ya cité. Ozo comprendre? Ba biso biso tozwa pe temps ya kobeta tour côté kuna totali hôpital. Oh, mais madame déjà toyebi ke madame madame akobotela awa te. Babi ke déjà abotelaka wana. Ntango bandaki kokende bino basi nde boyebi basi azemi déjà to bakendaka ba rendez-vous ti bamonaki aza basantaki ye plutôt azalaki na diminution ya makila bapesaki ye kisi ya makila soki bapesaki yo bapesaki ye te là on ne sait pas. Vous comprendre? Et madame abandi osenti bapasi kobota akendaki ake boye abota boye babina babengani ba centimètre to ba mètre mpo na mwasi abima mpo na mwasi abota ezalaka ba centimètre eh, ba centimètre emikokela ye te ba centimètre emikokela ye te bazwi bakangi ye. Vous comprenez? Bazwi bakangi azalaki na hôpital. To madame Angelica aosala azosala nini ba live ya mama Moïse Mbiye na pasteur Mike Kalambay. Vous que madame Angelica azalaki na mbeto hôpital. Vous comprenez? Madame Angelica azalaki na mbeto hôpital. Eh, asala ngo azalaki na mbeto hôpital. Madame Angelica asali une semaine avant akufa na hôpital. Les jours akendaki kobota ba jour ne comme jour ne kokaki pona bota asali hémorragie. Et puis kuna nga na comprendre pété. Nga so na bito pesa photo, pesa na faute na centre wana. Comment bino na bac de sang na bino boza na makila te. Moto asali hémorragie makila eza te. Makila eza te. Siko na yebi te. Bazaki na banque de sang na bango makila ezala te poani. D'ailleurs ba ba centre na biso ya ba cité, est-ce que bazala pe na ba banque de sang? Madame déjà da babi déjà ki abotela déjà kuna. Wala eza septième fois ki ebota kuna. Et puis to ba longoli ye wana. Ba memie na mama yembo. C'est par là que akendaki yi kokufa. Donc so kuna bazalaki na makila, peut-être madame alinga akufa te. Siko Sarah mabe nezani. Pona baswanaki. Siko omoni mabe Sarah pona yaki morgue te. Nani demer. Nyang bafinga mwana demer. Madame Angelica afinga Grace Temo, afinga Lekechu. Siko pona bango bayaki bazalaki présent ou présente wana yango bomona bango bandoki te. Ya tout ça la pe bato. Na YouTube moto aza monopole ya olia moto aza te. Natasha moni oyo boza bandoki ya famille nao. Donc soki ke Sarah tokoti na pona bango, soki Sarah tola mutu ayebi liwa ya Angelica, c'est que famille Angelica bafungula ya porte. Nde toyokaka ke ndoki akolia moto te sans ke bafungola porte na famille na ye. Voilà. Donc tolonga non Sarah na mambo wana. Sarah oyo nga namonaki mabe nini nga namoni mabe ya Sarah. Nous comprendre. Baswanaka na ebembe te. Tant yo dejo sali émission au faire couler tes larmes. Obi ke olimbisi madame na mabe nyonso asalaki yo. O regretter po nini olimbisaki ye, olimbisi akufi, faut olimbisi dès que elle était vivante. Osengi pe pardon na bato na yo oyo nyonso oyo yo blessa. O pe bango ba blessa yo, yo olimbisi bango mais obi ke bozonga ba mista te. Elle avait bien parlé. Mais tant ba ba message yé, ba fanatique ba otiaka biso na BRR. Vous comprenez? Ba fanatique ba otiaka biso na BRR. Osali live, banzo ofinga ebembe, bafinga ebembe te. Oh, eza lokola oswa na ebembe. Parce qu'Angelica na miso kaki pa kwa kokolo le bana ofali. On va répondre au te. Angelica miso aza esprit. Vous comprenez? Mabe na ye nyonso ndenge eza bongo, eza déjà pardonné. Mabe na nyonso eza pardonné. Et surtout so akufaki mana liwa ke o baliaki. Mabe nyonso eza pardonné. Alors ce que Sarah kolinga to mema ola o mema nkolo ya nani? Ya Angelica. Ikolinga ngo te. Vous comprenez? Donc Sarah kolinga to mema nkolo ya Angelica. Sarah allié mutu te. Sarah nde a débordé ba mots. Vous comprenez? Sarah a débordé ba mbo afingi ebembe. Ah, ofingi ebembe po ani? Ofingi ebembe po ani? Tant déjà faire kulaki tes larmes. Olingo leka lisusu te quelque soit ba lobino mabe. Il fallait ce que ozela ke matanga bakunzi. Et puis oye ce que bandi ko attaquer bato ba olobana parce que jusqu'à présent muto abimisi kombo wana eza lekechu ke na ba question na banda ko poser. Vous comprenez? Eza lekechu. Et lekechu pe so elo sunga amonisi mabe pa lekechu susu yo pe mwamba lukesa susu droit de réponse. Beta karate. Wa noko, quel que soit noko. Na nzele baswana ne te. Beta ye kara leke wa mwana poto kenda poto. Zwa charisme bana poto ti. Oyokisanga soni. Mais komona, excusez bébé de la presse, namoni oyi matata, mais tokende nano na ndenge ya bomoto. Hein, bomoto, c'est comme si YouTube on peut bomoto ezalaka te, sincèrement, parce que moto akufi, peu importe badifférence tozalaki nango, peu importe baconflit tozalaki nango, est ce que eza important ya kolamusaka barancune? Même baoyo babandaki ke yo Sara osola osola na madame Angélika te, na baoyo mpe balobi na ye mpe Sara tola, moto azwaki temps répondre bango. Tu vois pas que tozolekisa mpe na YouTube, humanisme eza te, mpo baswanaka na ebembe te. Lelo tomona makambo ezobima, toyebi ke internet eza ndeti lelo toza na boye, oza mpe na bato clashaka e lelo oza na se ya mabele, tobandi koloba mabe mpona bomoni teke eza mpe mabe na place wana. Tozonga nanu bato. Bon, en fait, mpe moto oyo kolobela lisusu likambo. En fait, nde tokomisaki internet eza église te, yango wana tokoma oke mabe. Ocomprendre? Na YouTube oyo, kibomoto eza lisusu te, kimotema mabe. Avant bayoutube ya baéquipe nationale na bakardashe bakene pena, ezalaki ya badélire. Ocomprendre? Ezalaki ya badélire. Est ce que tondokaki bakale mutu, babeti mutu? Est ce que tondokaki baboke mutu mbasu? Génération oyo eye oyo, bango nde baye na kimotema mabe tema, bawuti na banzala na bandako na bango. Omoni bato ebele na YouTube bayoma koluka mbongo, eh? Eh, asali place akokende eza te. Ma ye oyo na YouTube awuti na banzala na bandako na bango, balia na pasi, yango aye na YouTube. Bato bawamemaki motema mabe wana, eza kaka bato bakola na nzala. Tozala na bato oyebi ke biso nyonso toluka mbongo. Natasha, omoni nga nde naza boye, eh, na YouTube, eh? Tokobanda omema mpe baguerre mo mpe boye naleki mpe na démarre Natasha, Natasha mpe aleki adémarre, mais tokotana kwa mo boye, tozwi tosoli mpe na Natasha ke Natasha ndeni bien, ndeni bulo eke bien. Comprendre? Place oyo bato baza ebele, bafai na biso baza na tolinga kosolola te. Ocomprendre? So tokende yango bongo bien enonke, so tokende yango bongo tobundi. Ocomprendre, Natasha? So tokende yango bongo tobundi, eza na sens te. Est ce que baoyo tosala na YouTube oyo, toyeba te ke kotikala libela na libela, bana biso baoya kotala yango mabe, bakanga yango? So YouTube akangi yango te, babêtises oyo nyonso tosala lelo na kibolenge, toyeba yango, bana biso baoya kotala yango, eto bana biso bapose biso baquestion wana, topesa bango réponse nini? Humanisme na YouTube eza lisusu te. Donc tellement ke eza nde lokola toliaka mbongo ya mabe, moto oyo afutaka biso mbongo toyebi ye te. Ozo comprendre? Yango wana baretombées nango, yango ezongela biso. Moto mosusu amonaka efo na ye osala bilobela mpo na bato batala ngai. Or ke ntango osala bilobela wana, oyeba te koblesser bato, oyeba te ke toza na bafamille, oyeba te ke devant la caméra tozalaka bastar na bambolombolo na biso, mpo mo nyonso devant la caméra aza star te. Mpo na bao bando otangelo biso bastar na bambolombolo, derrière la caméra toza na bafamille. Bino bamama misusu boza na ba 87 bana. Ozo comprendre? Donc humanisme eza te. Nde outi oloba, eza kaka ke tosala bongo, ifo naloba mpo analia fufu. Mais un jour mbongo ya YouTube ekangama bato misusu na mongongo na bamabe oyo tosala. Vraiment, bon, YouTube quand d'ailleurs likambo ozongeli yango déjà deuxième fois na émission ya olobaki moto afuta biso na YouTube, tomonaki ete yango mambo eleki boye. Mais est ce que tu vois que par rapport ya travail, c'est comme si YouTube mpona obima, mpona osala kombo, ekomi ka il faut clasher, otenir bapropos moko eza en place te mpo bima? Mais tozobosana mpe ke toza baparent, toza na bandeko na yo mpo oza na kati. Bébé de la presse, oyebi ke basalaki reproche wana? Oh te, nga nafingaka te. Nga nasala clash, naoloba temps normal, et puis nga lalaka pongi na Kasi répondre bato baloba. Zela, bozwa bakisi nyonso, bovanda. Nga lalaka pongi te na ye na clashe kingandi te. Nga na ya kozongisaka motu. Ocomprendre? Osala mabe moto wana, so oclashaki motu mo boye, nga mpe ntango na oya ozongisa mpo na oclashe, so okendaki na ndenge mo boye, na oya na ndenge temps normal. Ocomprendre? Donc nga nasalaka juste droit de réponse ya makambo oyo ezokendela. Ozo comprendre? Eh, donc ba, Natacha, okobanda clasher matin, midi, soir, eh? So oza na makila baleader ti obima ti omeyi bato nyonso baosala babese na YouTube o, eh? Eh? Nzambe déjà bato baza na makila baleader. Ocomprendre? Oyebi moto mosusu mpe azalaka mpe boye mpo abeta 1 k, mpe asala émission, abeta ataka 1 ko na passe, akobeta mpe 75 mois. Ozo comprendre? Mais moto mosusu mpe abeta yango na bazer, moto mosusu mpe abeta yango na miti. Toza ndenge moko te, Natacha, toza ndenge moko te. Moto ya moto aza na mambu na ye. Nga na, c'est vrai, Kunzika, naza lufia ulusu Kunzika muzombo, c'est vrai. Ozo comprendre? Bamosusu mpe mosusu baza Emmanuel Lesesanga Mura. Ozo comprendre? Toza ndenge moko te. Toza ndenge moko te. Ozo comprendre? C'est pas dit que Mura nde abima na clash nga mpe fona abima na clash. Non, non. C'est pas dit que nga mpe nde clash na nga ezosimba, Natacha mpe fo aya clash. Te, eza bongo te. Ozo comprendre? Bato nde sikoyo bazokanisa ke fo obima na YouTube ka fo clash. Bo changer, o comprendre? Okobanda o clasher, o clasher matin, midi, soir. Ezwi ti. Obebisi ba réputation na yo. Voilà. Komema na YouTube eza na kaka na clash te. Et puis ba biso, to apesa exemple na ngai, ngai nasala clash bisalela te. Eza pe ma mosusu po tala mpe actualité mosusu tala mpe bino olobela ngo te. Soki oyebisa na mambo ya nani yo, ebembe oyo, naosala clash pa na ye. Na ba analyse na ngai naosala na chaîne na ngai, babi bosabone na Kunzika TV, ba abonné ya Congo Source Télévision, boya pe na Kunzika TV et ça là c'est bon. Naozala au village du village. Naosala vraiment analyse. Oza na faute, MCT oza na faute, oza na raison, oza na raison. Bebita ya poste tokende na matanga ya madame Angelica, toyoki ba voice ebimi, bato bazoloba, bazobeta masolo na masolo ya matanga na groupe, mais eza na motu azobimisa ba voice wana. Et puis cotisation oyelinga déjà obi liste ya cotisation ebimi. Est-ce que c'est important ya bimisa liste ya cotisation mpona nani, mpona nani ayebaki apesi na apesi te? Une fois de plus, polémique ezocontinue ntina matanga. Bon, en fait, kozwa ba voice wana, kobimisa jusqu'à présent toyebi nano te, toyebi nano te nani abimisa ba voice wana. Mais nalandaki live ya ndeko na nga Diza Mboka Tanya Mabedo, nalingaka mingi, akende eske mwa bien te, ocomprendre, hein? Ameke mpe mwa kodekone ntango abike biso nyonso oyebi na biso moto abimisa ba voice wana. So oyebi moto abimisa ba voice wana, ntanga nkombo na ye. So moyindoki basala nini, babelelaka, oyebi ke kingani moto abimisa ba voice wana, ntanga nkombo no. Bon, oboya otanga nkombo ne po ani seke bobangaka ye. Et puis boyebi ke eza moto oyo abimisa ba voice wana oyo akomaka ata asala eloko te. Biso nyonso na groupe toyebi ke moto akoma te, asala eloko te, Karine. Voilà. Sikoyo toyebi te ke Karine abimisa. So ce que vous pensez, par exemple, que bébé de la presse moto abimisa ba voice wana, est-ce que vous avez des preuves? Et bato lelo soki bao raisonner que ça peut être Karine parce que ba voice wana eke na les news, toyebi ke na minso moto aza tellement makasi na les news oyo baozala bien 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 na les news, c'est Karine Mokonzi. Ozo comprendre? Et eloko moko te ezolakisa ke ba voice wana ebima en travers ya moto aza na groupe. Ozo comprendre? Et ekoza mpe moto mosusu mpe aza ne mpe na groupe te, eh? Mais moto aza na groupe aotinda ye ba voice, ye pa komi opanza. Ouais. Ce qui concerne cotisation, mais madame Angelica azalaki madame ti mpona baliste oyo ebima, Karine Mokonzi aza gagnante na liste wana. Moto atie mboko koleka Karine aza te, nayebi te lelo so babakisi. Karine Mokonzi moto atie 200 euros. Ocomprendre? Bato bakomaki kodéclarer ke mambo Angelica asala mpona Karine, 200 euros eza moke, ya 400 000, 400 000. Neti na 200 dollars nanga mpe na 40 dollars na eza na kati, omoni. Na 200 dollars, moto mosusu atindi 40 no eza. O 40 nanga eza na kati, 40 ya janvier mpe eza na kati. Ne me dis pas ça, bosangisa mbongo na Karine mpona bakosi. Te, balobi 40 ya tie 200, kasi biso mpe todiembeli kaka wana ti. Oh, te, nga na otia sumbo te. Karine déjà atili ngai, Karine atili ngai. C4, je te sali. Omoni ba YouTube, mambo eke mabe. C4 aleki na ye, asali émission na ye, alobi mambo oyo amoni ya mabe. Ozo comprendre? Mais bato bazwi, bakangi C4, babeti ye, babotoli ye batelefone na ye. Boyebana te, mwana bato azalaka nde na mikondo. Sikoyo ndesi ya mamba C4 yango, sikoyo nalingi mpe nazongisa nani, Fivete Mayemba. Lobi asalaki ba live na ye, alobi mambu na ye. Soki oto asalaki émission na ye, asali analyse na, alobi mambu na ye. Awa boodéclarer bachaîne na bino, baokanga, balobaki bachaîne, baokanga ngo par rapport ya babêtise. Ntango ocité nkombo moko ya mabe ya nzoto ya motu oyo toyebi ke ezalaka bêtise, est ce que ntango osalaki émission wana na chaîne, osalaki non pour les enfants? Eh. To sikoyo bakanga chaîne na yo, ekoma nani? Sarah na Karine basali complot. Tu étais la première personne de dire que Karine, c'est ta sœur, aurait rectifié ma parole, nous. Tu es aussi la première personne qui aurait rectifié ma parole, nous, pour nos bandes, kobanga. Finalement, ça a tendance ni. Vous comprenez? Aya koloba, tanga na yela ki ouais, na yaki na mission na yo, hein. Ntango émission eleki, alekaki mbangu, aya akende kochanger maloba. Non, Karine, c'est sa sœur. Ayebi que Karine asalaka rando na kimtema mabe te. Elle était bien parlé. Sikoyo lobi so ozo changer. Mutu moko te. Karine daa bongo alukaka te mutu azala molobeli na ye. Bato balobelaka Karine parce que mpo bayebi ke yo moko mpo olobaki yango, alobi ke Karine asalaka rando na motema te, asalaka rando mpona oluka. Mais pesa tendance ya bien, soit tu continue koclasher sur Karine, ekoyede yo. Ozo comprendre? So baliste wana ebimi parce que bato ebele balobaka ke baa bamadame, mais eza mpe na sens te. Vraiment, liste wana, moto abimisi liste wana, d'autre part pa gafe eza en fait te. Ocomprendre? Biso nyonso doa toyebi ke moto apesi mbongo ebele ezalaki Karine. Grace Temo apesi 100 $, Cynthia, bamisusu bapesi ba 150, bamisusu ba 50 50, banani, Malika 50, Tanya Mabedi 50, Jemima Ibele 50, Fivette Mayamba 40 000 francs. Ozo comprendre? Ya besi apesi na franc congolais. Ozo comprendre? Ivette Kalombo, toyebi te apesi te. Ozo comprendre? Lekechu 25 $, Jazz ndelo elekeli nga. Bébé de la presse, oyo ozwaki ntongo ntango liste na mobimba, tiokanga na bamontant. Vraiment, volonté eza. Na mopanzi sango ti. Vraiment. Sikoyo nde mutu abimisi liste wana, nde mutu agafe nga. Naloba sikoyo na ndenge mabe te, ocomprendre? Naloba sikoyo na ndenge kikomi opesanga kanda. Obimisa liste, olobisa bamontant mpo ani mutu a mutu apesa na ezwili na ye. Ozo comprendre? Siki mutu mosusu a 15 $ opesa te, bokoma olobaka leke tu akendaka poto, ayaka eloko wana. Janvier, tu as tellement déconné. Janvier, odéconné makasi, fallait pas bomisa baliste. Eloko eza sango ya mawa. Ocomprendre? Siko bino bomisa baliste mpo ani omoi babiloko. Famille Angélika balingaki yango te, balingaki cotisation te. Quelque part bazalaki na Bazalaki na raison mpona bétise oyo na YouTube. Tookola te, ozo comprendre? Tookola te na YouTube. En tout cas, mama, bacotisation na sepe nango te. D'autre part, que bato basali yango bongo mpo ya nini? Parce que d'abord bandaki kochrétien Karine akopesa 200 € te, 200 $ te, bona boye, bona boye, bona boye. Comprendre? Parce que ntango bata bamisu mpe boye, ndeti Jazz na poto apesi 30 $. Comprendre? Parce que bato batali oyo banzi oloba, ok, ntango booloba yango, siko booloba yango na ndenge ya mabe, esungi te, esungi te. Famille Angélika baotala yango ti. Angélika mpe ndenge abongo mpe aotala mpe ti. Ocomprendre? Angélika azotala sikoyo, aotala ke a na matanga na ngai ye cotisation na ngai, bato bakoma otanga na TV. Yaya, on est des stars, mais mambo nyonso ekozala médiatise te, mambo nyonso ekozala médiatise te. Kebe ekoma oza na toilette, hein? Mambo nyonso ekozala médiatise te. Natacha, moninga nde na misemboli na banoir boye, naolela Angélika, eh? Naolela madame, eh? Fui ya Karine, hein? Comprendre? Biso bamisu tozwa ntango ya kovanda na madame te ntango azalaki vivante, mais toza na baréserve. Babiso bato tokoleka mpe tosala badélire, tobanda oloba ba n'importe quoi. Bino bato bozwa temps ya kovanda na madame, ya kolia na madame, eloba na Grâce Temo, madame abanda kolinga mona Angélika, soit ye place oyo alingaka. To comprendre ke madame Angélika ayaki. Ozo comprendre? Sikoyo koma bokoperdre mawa neti Tanya Mabedi live wana osala, elobi okokaki no kosala yango te, okokaki kosala yango te. La Tanya, okokaki kosala yango te.